Bonjour na bandeko baolandanga partout. Merci lisusu na bandeko bazozwa ta na bango ya kolanda chaîne na ngai na cours na nga naza kopesa. Nzambe apambola bino apesa bino oyo bozangi apesa ya mingi. Merci mingi. Na lelo na kolobela mingi na oyo etali soki nde tolingi avokena collège to université option nini ozala boye oyo nini me ezala na makambo ya nzambe. Tolobela mingi na makambo ya nzambe soki ndeti olingi osala théologie, programme nini ozolingi okosala théologie. Soki otali na video mosusu oyo natie wana omona. Donc soki okosala théologie aussi école secondaire aza na baniveau ma mingi, eza mpe na bacours. Ok, oyo soki ndeti okoki osala osisi école secondaire obe okosala no théologie mbala moko na ntango ya kala ezalaka kitoko. Soki osisi école secondaire oboni okokende na kosala bacours mosusu okende okamba amo na théologie. Mais na Canada na Canada baza nango me moko na États-Unis baza nango na nini na internet, okosala na internet me boye eza te. Alors natie bacours wana ba vocabulaire tokoprononce yango na koprononce yango boyoka ndenge nini balobaka. Soki oyoki mutu alobi undergraduate programs, eza lokola programme wana eza na master te, eza na PhD te, eza programme mutu asisi école secondaire bandi collège to université sika. Ok, ndeti awa na komi Bachelor of Theological Studies. Ok, ko semestre na semestre eza na bacours oyo yango natie bacours oyo natie bacours oyo natie bacours oyo ndeti cours ya Life of Jesus. Natie oyo soki omoni bakomi NT eza New Testament. Ok, Biblical Theology yango moni bakomi awa New Testament. Soki omoni bakomi oyo ezaka ndenge moko na oyo server. Ok, ndenge mona oyo New Testament server ezaka ndenge moko. So moni bakomi Old Testament omona mo bakomaka O T. Ok, yango moni bakomi awa O T. Ok, bakomi 1 na 2 bazotangisa wana. Ok, awa bakomi Principle of Academic Research. Ok, mosusu bakomi Principle of Biblical Study. Ok, eza moni oyo principe oyo eza na video mosusu na kosala omona différence entre principe ba différence na olasa bino ndeni baprononsa yango. Ok, po bilo mosusu eza ya langue na biso te, donc omona yango soki ozoprononsa yango okase kokana. Ok, ndenge mosusu natie na semestre mibale bacours eza awa yango natie awa bacours eza awa tusa natie awa yango natie awa. Donc soki ndeti okoki kosala théologie olingi oyeba bacours nini batangisaka soki ndeti bandi teti afin osala master ndeti bato mosusu bazalaka soki ndeti kaka asisi na école secondaire ke otanga ne théologie mbala moko. Sikoyo ndeti soki ndeti oza na Afrique yango okende kotanga théologie na Afrique du Sud, soki ndeti osisi école secondaire okoki otanga no oyo mbala moko. Po moni bato ebele bazocomprendre te. Soki oza na Congo, oza na Congo okoki osala no théologie na Afrique du Sud, okoki osala théologie bandi osisi kaka école secondaire okoki osala théologie kuna. Osisi okoki osala théologie ya 3 ans ya 3 ans kuna ntango osisa ale okoki osala master na yo. Donc sikoyo soki ndeti okoki osala bachelor degree okoki osala théologie obandi sika osisi école secondaire okoki osala théologie bacours bobanda ozwa eza kwa bacours yango natia po ba idée déjà bomonaka. Yango moni natie awa undergraduate programs. Ok, yango natie awa yango moni natie boye po omona po ntango classe oyo ebanda osisi école secondaire ozokende kosala théologie okomona bacours ekeza ne bandeli. Soki ozosala Bachelor of Theological Study bacours ekoki kozala oyo baotila bino bacours oyo boye. Ok, tie na bongisi boye po ozala daye na makanisi ezalaka boye ezalaka boye. Soki ozokende na théologie nga naza na théologie te nga naza nanga nini mosusu. Yango mona tie awa soki esala théologie undergraduate programs
ya boy eza semestre ya biso benga on dit level 4 semestre ya nini bacours ozwa yango. Okay? Donc nabongisi boye eza cours moko eza na molai te na tie boye po oza déjà na makanisi so déjà oyebi oza na niveau ya anglais ya likolo oyeba bon lokola nga na 6e école secondaire naza na besoin ke esala théologie na besoin ke nesala nini oza deja na makanisi ozo comprendre bo comprendre yango nabongisi boye. Ok, donc nga na suki na nga mpona lelo cours ezalaki vraiment molai te na suki ya mpona lelo nzambe abatela bino otikala na bino malamu merci mingi ya mingi nzambe abatela bino.